que nous avons nulle part. Pourquoi ils vont nulle part? Parce que c'est clair que Mibeko ezali wana tozana biso kolanda yango te. Mais ndeko Jean ozana ligne awa ngana zala ko konsa émission na ngai pona monyo kota yimo kala pona na nembisa yote yango kaka na peso antenne sans ko ngai ba makambu na ngai ezali ko continuer. Ndeko Jean, est-ce que ko yozo la parole? Ndeko Jean, ceux qui ont la parole, ngana zali ko continuer parce que ceux qui n'ont que na pesa yo au lobby, mais ceux qui ont antenne pourtant aux anakati ya studio awa. Alors moi je vais continuer na pesa sous maloba. Est-ce que olingi na continuer ou bien ozana maloba ya koloba? Bien, Ndeko Jean na banza oza prêté ngana zali prêt pour na continuer émission nga passer na pesa ka toujours une heure lita ngai moko tanu na kolobaka. Si bande na bana ko pesa batu meyo okotaki momke avant mingi avant même la monsieur bana mo to kotaki. Alors place on a koloba to comme na niveau où plus que responsabilité publique ezali ko pesa mela na mutu na Congo, plus que degré à crime kati na mutu oyo ezali pe ko ya na vie na ye. Parce que azali ko mona ete contrôle mibeko ya mboka ezana yangote. Mais mibeko ngo kolobake ezalité. C'est ça où le peuple congolais basiliko bet sabiso silikoti bango bazaka ko bato zaka ko balaka bango bazaka ko sauter. Yo yebisanga soki muntu oyo za ko balaka silikoti. Muntu wana singeza ko kata na te, singeza ko kufa te. Pourquoi ça ko gagner? C'est parce que yo muntu za ko balaka singa ozali na mayele te. Peuple congolais za ko balaka singa ba policier baza ko sauter. Il n'est que deux choses GO et ko soukela. Ou bien ba synchroniser pour 15 minutes à kokisi yango babi OK a gagner. Qui est yango za ko yana ba l'élection za ko ya. Tous la élection, ba élection tu za ko yo ka sorte manipulation ka ezali koleka. Oui, parce que tu za ko balaka singa, to za mso mayela ko yeba angle ni to za ko balaka singa ote. Bango baza ko sauter, eza décision na bango bali to match en estila na 30 minutes ko zala wala qui est 2 termes, 3 termes, ba ko za ba décision na bango. Est-ce que ba sauter ba lembi? Bien sûr, ba ko yipe ko lobayete ngaso na za ko beta silikoti na yebse ke master. Ozo balola, ozo kokano ko pile ngaite, singeza na ko kamana ko ngaite. Alors na lembi na ngai, le match est là na awa, voilà mon ami, je viens de te gagner. Silikoti to za ko balola kana Congo, depuis ta Mobutu, depuis ta Kabila 1, depuis ta Kabila 2. Biso ba pepe to komi na biso ka ba robot. Balolaka. Bango politicien ko sauter. Il devient de plus en plus riche, baza de plus en plus ko sakana biso, ko konza biso. Calculer ba pays non c'est outil ko indépendance les années 60 ou avant biso ou après biso. Pays ni nango baza ko konza ko balolaka singa ka place na, c'est le Congo. Parce que Congo na statistique na sali c'est le premier pays où batu ba yebi na bango ke baza na constitution mais baza na taya ko na constitution te baza na parlement baza na besoin kuta ko ba parlementaire te misani ba na ko sala kuna. Un Congolais connaît seulement la présidence. Yo yebi ça un Congolais entre na kene na élection na pona un parlementaire, un député, na un président. Na ngo lingi na pona oya ko bongisa Congo kinsi na kwena ngai. Un Congolais te dirait que un président. Est-ce que si nous analysons le rôle à un président, place aussi nous continuons à mettre la mission Ngoyo. Selon la constitution congolaise, un président hier dans le pouvoir, il a nommé un premier ministre à organiser le ministère Nyonso. Keba, Mutamba liboso Ngoyo. Est-ce que le ministère Nyonso va rapporter à notre premier ministre? Première question nous allons. Est-ce que choix le premier ministre et que pesa melaka na peuple? Non. Yé mon président mutako ponaka premier ministre na ye. Bon, premier ministre mo pe akoyi ko tsami beko ya général te ya ba contracté soka leki na parlementaire. Nana waza na parlement. Kanga na bo mutu lebiso na parlement. Tsa mutu na ngabona na parlement. Ba kangi déjà pays. Singa sili ko ti place na ba kangi sizo yango. Place baza ko saka na biso na Congo. Parlement, nous avons signé signature, c'est le président du Parlement. Nani? Kengo Adondo. Qui est Kengo Adondo devant Joseph Kabila? Yo Sosola. Suivi de Vital Kamere, si bien qu'il a démissionné d'une façon triquée, mais surveillé. Qui est
James Vital Kamerhe comparé à Joseph Kabila. Kaku, Mutambo Mibaleona, deuxième chambre, peuple va neutraliser biso, terroriser. Bon, yakala ba ministère, ça va. Keba, na uti ko yebi sabino. Le premier ministre compose le gouvernement. Les leçons comme ça politique na zako zela yo awa. Otia kama kelele ya pamba. Mais ko sakanate. Na kata ba ministre il y a encore quelques sections très puissants oyo mboka ya Congo, mwana Congo azako yeba te. Nzango to silikoti. Génios tout ça ko beta tout ça ka kopola. Ministre de défense. Aza directement qu'on rapporte, na premier ministre, il rapporte directement na yemoko président, nana wako nomaka baba généraux kuna, nana wako pesa wako promotion. C'est le président lui-même. Bon, yo yebisanga mampinga ya pays, eza na derrière, ministère de défense. Ministère de défense, eza na se a contrôle ya premier ministre, ba bimisi yango, eza na se a contrôle ya premier ministre te. Eza ministère moko totalement indépendant. Et ce ministère là, sous le contrôle du président, mboka ekangani. Oya na législation na place Mibeko yaka kimama législation bakangi yango. Oya na miopinga bakangi yango. Wapi place na yo mwana ya Congo mutu ya soni na mokili oyo. Nazo zelo oya o se défendre awa. Boko sala 1 million de manifestations et ko simba te. Bon, wana na tushika ministère de la défense. Pourquoi pas oya ko yebisanga wapi puissance ya pays na externe? C'est les affaires étrangères. Nana wado akonomaka ministre affaires étrangères. Keba, place au Kaku, Kale Mousseye Libino. Ce n'est plus le premier ministre Moutakonomé. Ministre de défense, ministre affaires étrangères. Bah, bimise on na collège des ministres et commission indépendant. Bah, glisser on a kata pouvoir exécutif qui est la présidence. Bah, Kangi Yango. Yo yebisanga makamuli na wali en affaires étrangères. Force pays na bino wana libanda. Bah, ambassadeur nyonso. Yo te Moutakonomé, c'est moi, le président. Aux ambassadeurs na ONU. ONU c'est une branche. Il y a une organisation qui est très capitale. Bakangi yango, c'est lui-même le président qui nomme là. Yeba yango. Comité international XYZ. Baba délégué à Congo va au Kenekuna, nana konomé bango, c'est lui-même le président. Organisation internationale de télécommunications, c'est lui-même le président. Banque mondiale, délégué d'Ango, c'est lui-même le président qui nomme. Fonds monétaire international, c'est lui-même le président qui nomme. Yo yebi sanga politique l'union yebi congolais. Pour y tirer sur oh, élection zako ya, président zako ya, yem zako bisa Congo. Oh non, c'est à moi de vous informer que un président pays non, c'est considéré comme un président pour ebonga, président pays où ils allaient kubola. Président c'est un temporaire, bon ça koufile lelo. Bon ça il faut voter président ça koufile lelo. Non, un pays qui compte à un président, c'est pays à Kubola. Pays est compte à un parlement, pays est compte à un pouvoir législatif. One force, et côté à jamais kolongwate. Maman na yo, akozalaka maman na yo même sa bête yo afinyo asalinini. Au côté kolongo la makila na yo na maman na yo te. C'est ça le parlement. Bon, il y a le président, peu importe. Tout ça le président. Le Parlement est capable de retirer un président intérimaire, temporaire. C'est pour vous dire que hier, dans le collège de ministre, un ministre, mandat pour 5 ans, c'est un consultant seulement. Même un étranger, un professeur en économie à l'université Harvard, il y a Washington, il y a Cambridge, il y a Wapi. Si tu viens dans mon pays au Congo, tu vas consulter pour moi. Toyokana, économie à pays qui toko. Yom de docteur expert en microéconomie. Oh oui, allez, je te donne ce contrat. Tu peux remettre même poste à un ministre à un étranger. C'est très facile, c'est acceptable. Aussi longtemps qu'il y a un parlement, au convaincre Bango, Bandimi Yango. Soni tozali na yango. Bon, bozako yana un candidat pour akota wapi nakata présidence. Qu'est-ce que nazali na yango? Est-ce que na Assemblée nationale, candidat na bino wana, aza seulement na combien de ministres, combien de députés, oyo bako représenter ye. Parce que mingi pe bazo kanseke muso comme président était mutango ko ya bon comme président okoliko ça n'importe quoi. Oui, parce que to limite dictature mingi to limite ko saki dictature. Mais soki to limite démocratie, okoliko comme les Zambouana aujourd'hui président du pays, ceux qui nazana na support na kota ba député kuna te. Tout ce que je peux dire, veto kaka muteko biki sangai. Et ko zana ngo rejeter. Force président wapi yango.
mais na ko force Sénat na ko force Assemblée nationale, c'est le peuple. Tolingi biloko ezle kaboete toko teleme na ministre te toko teleme na sénateur mboka na mseza ko teleme na te toko teleme na président te toko teleme na Assemblée nationale ba député ba ta peuple na biso ndeko dia na pesa na susu mwa repos comme ça tana za ko zonga na za ko fongola ba antenne ndenge na lobaki émission na ngata na ko sala ka yango na lekirim na ka dire na yango te dire na yango ekozaka déterminer na bino ntango bozali koya poma bolingi kokenda yango mais première heure na ngai ezalaka message na ngai na pesaka première une heure ezali ya ngai soki na pesi yango ekoki mpo na ngai na tondi na ngai yo soko tondi te alors yaka kogarde émission na ngai occupé olingi tokena 2 heures tokena 2 heures olingi 4 heures tokena 4 heures ngai nazalaka mutu asuka na kotiraka na vendredi papa Deves azali na motema kitoko ya kotika bana Congo na se ya nzete. A vous l'antenne, Papa Devestan, Nazali Kozoma, na Okota Suna, des autres sections, Tika Langai, Simande, Oya Kokota, à Kotinae, mais Nazako, c'est là-bas, politicien leader, il y a les combattants, bandeko résistant, boya awa, bo prouver ngaite makamu Nazali Koloba, Ezali Lokuta, et que tout continue ko salaka ba manifestation, Kabila dégagé, Kabila Koufa. Alors, acceptez aussi que Kengo Do Nazala, le candidat le plus valable pour remplacer place à présidence. A vous l'antenne, Papa Deves. Merci pour la bande de cognos vous allez kolanda biso kati na 3 fois www.radiolusolo.com na banza bande ko ebele bozali ko komela en dehors ya kati ya Skype awa mais ngai na yebisaka toujours batunyo sekete tango zambwana akondizaka émission na ye ekozala kateke po mutu akoma na pembeni ngana lo makambo akomi parce que eza émission moko très sensible parce que makambo oyo ngana ko lobelaka eza ko conseiller nini religion et il va au conseil politique, religion, politico, place on est au commis.